Mbote mingi na bino bandeko balandi Tindika Tindika Television na masolo na biso ya Tindika Busolo. Na bomesano ndenge tomesana kosolola na bino makambo mpenza etalaka mboka. Tolingaka mafinga te kasi mwa kobakisa to kolamusa bayi mboka soki likambo ekosimba te. Kasi na ngonga oyo mpenza makambo ezokende ndenge ekendelaki te ndenge tozelaki te zandu oyo tolakisaki bino ete tata ekolo ayaki konyata makolo na ye mpo ete babanda kotonga yango kasi avant abanda to avant aya Gentilis abenganaki bamama depuis décembre biso nyonso toyebi bamama balela ye Gentini alakisa mpe contrat te ya wenze e contrat esinyamaki deja pa mundele moko boye ber elataki Hassan Hassan azolinga te babuka wenze ayebisi chef de l'état dire ya wenze wana ekosala mpo na kotonga yango ekosala 9 mois tozokonte na bino 9 mois kasi ti lelo oyo batya ata batolo batongelaka te ya zandu kasi soki oyoki na monoko bamama baolela nini faci faci aye koboma biso lokola ekutani mpenza na bamai ezokende kura ezokende nde mpenza alati kazaka bosoto mpenza ya kongo bosoto oyo kazaka alati eza ya ndeko Gentiny Ngobila mpo azalaki na baintere na ye na kati ya zando wana dossier non eh, contrat zando ezomonana te ti lelo tozoyeba te pamba te biso soki tokoloba boye toyebaka deja tozalaka na bato na biso bayebisaka yebisaka biso position ekomi boye pamba te moto oyo aza na bosenga kongo akoloba soki makambo ekokende kitoko te tokotelema kasi bayi mboka nyonso bazosilika bazotelema kaka na semaine oyo nayebi te soki bakotambola mokolo nini bakokende te na zandu mpo na koyebisa Gentiny Ngobila soki akokende akende soki akotonga zandu atonga kasi mingi mingi baza na bosenga ete Gentiny Ngobila akende na ebanda ntango tobanda koloba awa ezalaki mpo tolingi to tozoganga makambo ya yumbi te makambo ya yumbi ezalaki na yumbi kasi oyo ezoleka awa ekomi sikoyo makambo ya bakongoli ekomi makambo ya bakinois pamba te bamama oyo batangiselaka bana na bango na wenze oyo Gentiny abuki akokoka kotonga lisusu te mpo asengaki ordre babuka bapesi ye ordre babuka batuni ye dire ya travaux kosala 9 mois ti lelo tozomona ata pau na kongo te soki oleki kaka place oyo babuki tomoni kaka batolo babuki wana ekoyi place wana esali saleté bashayere oyo bamoni ke place oyo babandaki kolelisa mwa bana bamoni ke mosali ezosalama te bazongi lisusu bakomi na bango koteka bon toyebi te tozokende wapi ti lelo na ndeko Gentiny Ngobila e bandeko na biso to badepute na biso tovotaki na assemblée provinciale ndeko Géry Dikala aza menacé mpo aza côté ya peuple toyebi biso toza baye oyo tozalaka na ba 4e liso ndeko Géry Dikala biso totindaki bino bosalela biso mosala e mingimingi biso bakino tozalaka na Kinshasa ntango bokosala mosala miso na biso ekotala kuna kasi matoi ekoyoka bino soki mosala ekokende ndenge esengeli te telema kaka nde otelemi wana oza kombata lisusu tozopesa yo mpenza makasi lisusu pamba te boza ebele oyo bazokoka kolobela population te bazobanga ndeko Gentiny Ngobila mpo ye mikolo azopesa na baenveloppe ye mikolo apanzi mbongo ya kosakana te kasi zando ezokoka kotongama te bamama bazolela na nkombo Antoine Tshilombo Tshisekedi Gentiny azwi cope na ye contrat ezoyebana te ndeko asani tozotongisa eza bafrançais e ntango bakotonga yango mpo na bango basalela ekozwa mbula boni kote mosusu bandeko balobi ekozwa 10 ans kote mosusu nzoka eza ya 25 ans tozoyeba te eloko nini ezosalama na kati ya zando na biso wana ekotongama mokolo nini ekosalama mokolo nini na ndenge dossier ya yumbi etelemi awa ndeko Gentiny Ngobila kotonga zandu to akosala na zando nini kasi na balobeli na biso ya, ya oyo tovotaki lokola na assemblée provinciale oyo ya Kisasa awa bafandi bazobanga mbongo ya Gentiny ezosopana lokola mai bandeko babosani 2023 ezali bango bakotia susu makolo esika bango banyataki mpo ete bavote bango e nayebi te bandeko nyonso wana na ngongo oyo bozotambola mituka osakani bo Gentiny apesi enveloppe ozolia kitoko kasi moi mboka oyo atelemaki na mbula na se ya mbula mpo na kovote kopesa yo ebonga mpo ete olobela ye totamboli na bakartier oyo ebele ebele tokopesa bino ndakisa mingi oyo tosali nzela ya fikini bomoni nzela fikini wana place ezokota wana Bomonaki pont oyo, nayebi te soki Mike Luzola akomeka kozongisela biso mwa image wana soki aza nango. Bomoni deja pont, bandeko bazozanga ata na pont ya Linzanza, mais baprovinciaux bazalaki oyo bango bavotaki. Lelo oyo population atikali ye moko, charge moko elati kaka mutu, charge nyonso ya mboka oyo elati kaka mutu moko, Antoine Tshilombo Tshisekedi. Ye nde wana il faut abanda kobongisa courant, ye wana faut abanda kobongisa mai, ye wana asala gratuité, ye wana tia kota ntina bapont. Nayebi te ntina bandeko na biso oyo tokovotele bino to tokopesa bino bibongani eza ntina nini. Tosengi bino bona tracteur te, kasi kaka mpona koganga. Soki bosangani mibale, misato, minei, bogangi mpona esika songolo, makambo ekokende kitoko te. Bakoyoka bino, pamba te bino ntango bakotia bino balobeli, boza balobeli ya banani? Ya bambongo to boza balobeli ya bato? Mpo bato bokolobela lelo, courant eza mwa pasi, lelo mai eza mwa pasi, ata mutu moko akoganga te, ata mutu moko oyebisa population te ke bozala kimia, bazobongisa. Bo mutu akokipe lisusu population eza te. Ekomi kaka soki asali eloko moko boye, ngai nasala, biso bainitiateur nango, bofuta biso boye. Kasi population apesaki bino bibonga wana, bofuti ye nini? Lelo mboka ezaka ndenge eza ya kokufa boye. Bakable courant kaka nde babelge batika, batransfo wana kaka nde babelge batika. Nandimi te Kabila asombaki ata moko, pamba te soki asombi moko, tokoki kokabola transfo na bacommune ebele te. Toyebi te, basomba transfo, basomba bakable, batio ya mai kutu koloba te, batio eza ya korouiller. Ata Régie des eaux yango, place ya kokabola mai, ye soki atie bakisi oyo ye asalaka, bakisi wana ekokóma ti esika oyo mai etambolaka, pamba te batio nyonso eza ya kobemba, faut kosokola yango, faut kobongisa yango. Nayebi te, kaka nyonso wana faut totikela yango mutu moko. Ya pasi eza lisusu bamama ti lelo oyo bazozela zandu na bango oyo elesaka bamabota, oyo etangisaka bana kelasi. Baministre mpe babima ebele, bamingi bamama bango bateka na zandu. Azoteka na zandu, azofuta ndako, azoteka na zandu, azofutela bana kelasi, azoteka na zandu, azoleisa bana, azofuta ndako. Kasi mama wana ntango afandi lelo, akolela na nkombo ya nani? Akolela na nkombo ya chef de l'État Tshisekedi na mboka na ye. Kasi ndeko Gentini ayaki na projet na ye, na cope oyo ezalaki ya ye moko. Ye moko ayebaki baavantage na yango, awelisi kobuka mbangu. Lelo oyo ata pawo ezoleka te. Yango nazosenga na bandeko oyo bazwaki likanisi ya kotelema, ya kotambola mpona ndeko Gentini Ngobila. Kisasa ezoleke makasi. Kisasa, mpona kokonza yango, faut ozala mpe kaka kino nde Kimbuta alobaka. Ata ye mpe akokaki te, kino akokaki te, kasi faut ozala olia otonda. Kisasa emeli ndeko Gentini Ngobila. Bandeko batelemi sikoyo mpona kotambola kobengana Gentini Ngobila. Tshisekedi alongola ye, baluka moto oyo akokoka. Bomoni eloko tolobaka ete kopesa moto ebonga oyo moto aza na makasi na yango te nde esalaka boye. Moto aza na bosenga kokóma kozwa ebongana, kasi aza na projet moko te, aza na mayele moko te mpona kosala mosala na ndenge esengeli mpona na province wana oyo ye azoluka. Kisasa yango eza sali te, bapont eza mabe, banzela nyonso eza mabe. Toyebi te, ezosenga kaka Tshisekedi abanda otonga na banzela na babongolo wana. Tshisekedi aye kotonga, aye koinaugurer. Nayebi te, soki bagouverneur, mosala na bino ezalaka nini? Ntango yo oza mokambi to mokonzi ya ville, sikoyo na baavenue na yo, yo na babourgmestre na yo bosololaka nini? Boyokanaka nini? Esalongo oyo ya kala wana, ntango na ebandeli pouvoir oyo esi ekotaki, tomonaki na Bandali bato nyonso balobi Kini bopeto, Kini bopeto. Ekenda wapi? Misolo se ekabwana, mituka mpe bozwa, bosala nango nini? Osololaka na babourgmestre na yo mpona kotia mpenza bopeto na Kisasa yango, atako bokotonga te, osololaka na bango nini? Mpo tozomona mwa bamai oyo esalaka ete baterrasse eleka yango kutu esi etonda na baplastique, mpo bana mai bazobeta bango ya kosakana te, mpo bazoteka basachet, kasi baplastique oyo ezokanga batio wana. Ndeko Gentini Ngobila, ozwaki mayele nango mpo osala ndenge nini? Tozomona mpe bandeko bakomi mpe kolokota, kasi ezosimba kaka te. Mpo na nini? Oza mpenza na bosenga to oza na makasi ya kosalela Kisasa na ndenge tozelaki te? Tolobaki tokobanda kobondela te. Soki moto azokoka ebonga wana te, olongwe na yo, mpo Kongo oyo to Kisasa oyo eza kaka ya moto moko te, ka moto moko te nde akoki kokamba yango. Bato ebele ya mayele mpe ebele bakoki. Soki bachange ata mibale, minei, ata ya mitano, akoya kosala to akobanga, akosala mosala na ndenge esengeli. Kolela ya bamama ebanda osala biso esengo te. Kotambola, bakotambola heure nyonso boye mpo na nzela to mpo na zando wana, epesako esengo te. Heure nyonso batangaka Gentiny Ngobila, Gentiny Ngobila. Soki omoni ete oza mpenza na makoki te, ozwi na bato, soki nayebi te soki ozwaki misolo pamba te, ti lelo position ya zando ezoyebana te. Eza na contrat to eza na contrat te? Misala yango ekosala mikolo boni? Ekobanda mpe mbula nini? Pamba te ezalaki deja na 2020, tokomi 2021 na mai awa, esi esali 5 mois. Basali ata baterrasse ya pamba te, balongoli ata biloko babukaki wana te, ata bosoto oyo olobaki ete zando eza bosoto esili te. Zando yango eza kaka sali te, bamai ezotonda, eza kaka mabe. Nayebi te, ezalaki kaka mpona kopesa bamama wana punition, baganga na nkombo ya Tshisekedi aye koboma bango, to ezalaki nini? Na yango, longonya na bacongolais ba oyo bazalaka deja na posa kaka ete Congo etongama, pamba te Congo esi ekufa. Congo ekufa na biteni nyonso. Bagouverneur bazoya kozwa, bazowelela bibonga mpo ete basala makambo na ndenge na bango. Zoe Kabila, yambo balongola ye, bomonaki biloko nini abandaki kosala. Aoki kosenga bato bayembaka na nkombo na ye, esika batangaka tata ekolo, batanga nde ye. Deja mito ya bato esi ebeba nango. Moto ayebi ete soki bapesi oyo ebonga, yo okomi roi ya place wana. Nayebi te, tolinga tosala Kongo oyo eta uni oyo to nini? Totie kuna eta Kisasa mpe eza eta, Kenge mpe ekomi eta. Tosangisi yango, bango nyonso baza kaka baroi na bandenge na bango. Moto so azwi ebonga, asali mibeko na ndenge na ye. Mibeko likonzi esimbaka bato nyonso, azwi yango, anyati, akomi kotala be misolo. Mosala oyo ya mboka to ya bayimboka oyo ye azwaki mpona kosala, akoka kosala yango lisusu te. Mboka si ekufaki, mboka si ebebaki. Nayebi te so nakoki koloba nini. Kongo nano ezala te, Kongo nano ezala te. Eloko nde eloko ya kotonga Kongo. Kasi soki bagouverneur baza mpenza na likanisi te ya kotonga mpenza Kongo, soki amoni ete Kongo nde Kisasa eza monene, eleki ye, emeli ye, atiki. Eza na baebele bakoki kokamba yango, bazali mpe bato basengaki ebele bazalaki. Eza kaka mpo bandeko na biso ya assemblée provinciale balingi misolo nde bakobatela ndeko Gentiny Ngobila. Soki Gode Mpoyo akendaki, Gentiny mpe alingaka akende nde. Mpo na nini Gode Mpoyo azwaki bato wana, apesipesi bango bamboko, babateli ye, ye mpe abateli Gentiny? Ayebisi Gentiny: soki nakei, yo mpo tyoli. Bandeko na biso assemblée provinciale, toyebi bino nyonso. Naboyi na kotanga bakombo, kasi soki okomi na ngonga totanga bakombo na bino, bato bosala biloko wana, nakosala mokanda monene, natie liste, natie na esika oyo bavotelaki yo. Nabeleli to banda okita mpe tokita, tokoyebisa bino bovotaki motu, boyebi ke motu azosala eloko boye mpo eloko boye esalama te. Soki bokosala mosala na ndenge esengeli te, tokosala sikoyo contre campagne na bino. Totala sikoyo bino na biso, banani bapesaka bato kibokonzi. Soki topesi bino, boke kobatela biso assassin. Assassin azopiller mboka, azoboma mboka, bamama na biso balelaka, ye afandi mpo oyo aza na bagarde corps. Soki azotambola, azalaka na sirene, atambolaka, akangamaka na embouteillage te. Aza na eloko oyo akoki kosunga mboka te, pamba te asi abonga na ye. Kasi lokola biso nano tobongi te, nani akolobela biso? Bino baye oyo biso tovote bino, bino bango wana boke na province kuna, boke kosala kaka oyo bino bokomi kosala po ete boza na bosenga ya misolo. Bongo na bilenge oyo bazwi nanu kutu misala yango te, oyo bino bobanda kotambola na bango na campagne, asimbeli kaka saki, honorable, honorable, lelo ozoyamba ata na telefone te. Ntango akoya na porte na ye, oso otya basoda, so osakani boye, bakangi yo. Asakani boye, mokama te. Nayebi te, lelo ekomi mokwata. Mais na campagne bozalaki baninga, onde obenge mon ami, mon ami, mon. Ntango ozwi kaka boye, otie basoda, ye azomona lisusu te. Fume ezalaka noir, ye nde ozomona, mais ye moye yeba te koza kuna te, oza te na kati mbwa, libanda basoda. Kasi na 2023 okosala boni? Okobengana bango, okotambola lisusu makolo nde obandaki kotambola distance. Totali bino kaka na liso, totali bino kaka na miso. Lokola bozwi bokonzi, bolingi bokomisa Kongo ya bino. Chance kaka état de droit yango eye, biso mpe tokomi mpe na makasi ya koganga boye, koloba mpona mboka na biso ye, mpona zandu na biso mpe tokoganga lisusu. Nakobandela lisusu, ndeko Gentiny Ngobila, olakaki tata ekolo projet ya zandu to. Kotongama ya zando ekosala 9 mois. Yo moko ozokonte 9 mois wana oyebisaki mpona ozokonte yango deja. Toyebi te akobengana yo, mais avant abengana yo na bandi bamama oyo wana bazobongama wana mpona koya koyamba yo, kopesa yo losako na mosala kitoko osaleli bango. Okoyoka ye mpe ntango akoyoka ete yo okomi danger mpona bato, akoluka mpenza atie yo pembeni, oleka mopepe, bazwa moto mosusu akota na kiti oyo omoni eza moto wana, moto mosusu mpe ameka mpe kosimba yango, totala soki ekopesela biso nini. Pamba te tolembi biloko ya boye, tobandaki kosepela état de droit, hey, mais tomoni bino moko bozobanga yango te neti bagouverneur. Bamama na baza na droit ya koteka na wenze. Ntango ozozangisa bango makoki mpo ete yo olingi eloko moko esalama boye, e ntango yo ozosala bongo, nkombo ya moto mosusu nde ezofingama: Tshisekedi, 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 Tshisekedi. Mais tobosani ke mboka esi ekufa nango kala. Siko tolingi na 2 ans Tshisekedi asala nyonso. Tshisekedi asisa guerre na Est, Tshisekedi atya gratuité, Tshisekedi abongisa batio mpona ete mai emataka to ekendaka na pression, Tshisekedi achange bacâble. Kaka ye wana kosala mosala wana, nayebi te baye oyo bakopesa bino bibonga wana, boyebaka te mosala na bino ezalaka nini. To tosi tomesala na ezaleli ya cadeau. Apesi oyo ebonga songolo, oyo oyebi eza cadeau. Lokola nasalelaka mosala songolo, nazwa misolo mpo ete na récupérer oyo napesaki. Kasi ozobosana ete biso nyonso toza mpe na bosenga kolia, to toza na makoki ya kozwa yango, pamba te eza ya ekolo. Kasi ntango yo ozozwa yo moko, biso tozangi makoki ya kozwa, tobetelo kaka maboko mpo oza gouverneur. Tokomokoma na suka masolo na biso. Ezalaki kaka mwa kanda moke nazalaki nango mpona ndeko Gentiny Ngobila, mpo toboyi lokuta. Soki ozosala bakazaka to ozotonga kazaka no bosoto, lata yango yo moko. Ntango obuki wenze, otuni ata Tshisekedi te. Ntango obenganaki bamama, yo oyebisi Tshisekedi nini? Wenze eza saleté. Ozwi soki otindi soki bacamion, mituka, soki ya nini, babwaki bwaki saleté. Totambolaki biso nyonso, tomonaki lolenge nini zando ekomaki. Alobaki eza saleté, kasi kobanda ngonga wana te lelo, mpo toyebi soki moto abuki ndako, ndako ye moko alalaka, seki aza na makoki ya kotonga mbangu mbangu mpo ete akota susu, akei kolala. Kasi ntango ndako ebukami wana, toyebi ete ozalaki na makoki deja ya kosalela biso zandu, bamama bazala babika na kimia. Tolembi makelele ya bamama kolela na babise boye boye, tolembi. Kasi yo moko moto osali makambo wana, okotambola na kimia? Biso tolembi yango. Bamama wana bakoya bapesa oyo losako na mosala kitoko osaleli bango. Tokomi na biso asuka na masolo na biso lelo. Ezalaki kaka mwa maye ya kolamusa ndeko na biso Gentiny. Ye moto akozangisa bagouverneur nyonso moyen nini, lolenge nini ya kosala, mpo tokosenga lisusu balongola bango nyonso, kaka babandela makambo nyonso ya sika, mpo ekomi kosala bobangi. Soki ya kosala boye, baninga mosusu bakobanga te, babandolanda ye. Tokomi na suka ya masolo na biso. Natondi bino botondi na bandeko nyonso bazwaki nzinga to libako ya kolanda Tindika Bosolo na baetando na bino libanda ya mboka to na kati ya mboka. Natondi bino botondi na bino nyonso, mpe na Rifin Kisombe, Papi Keli, Sephora Kings oyo azalaki assistante lelo, aotala nga, napesi yo mbote makasi. Chako aza nsima kamera ya Tindika Bosolo, mpo tokutana mpenza mbala nsima na bandeko nyonso. WhatsApp eza esika ye topesanaka bamakambo tolingaka. Otie mwa idée, critique ezalaka pamba te. Ntango okocritique, opesi mwa likanisi. Likanisi na ngai eza boye, neti ngai likanisi na ngai eza: Gentiny alongwa nano, batya nano moto mosusu, mpo ete Kinshasa emeli Gentiny. Kasi ya yo likanisi eza kaka mafinga wana, nde ozangi eloko ya kosala. Tokomi na suka, tokutani mbala nsima. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, oyo l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, oyo ti lelo ezali kosala fierté ya communauté na biso et surtout ya ba homme d'affaires congolais sérieux na diaspora. Oh yes. Secret ya Elton Store ezali kaka moko. Le sérieux. Accueil na service kitoko na baclient na ye. Avec baproduit na ye oyo ya première classe, ya qualité supérieure, oyo nde mabombami ya Eden Store. Oh yes, mokili mobimba eyeba, bamama ya Londres baconfirma Eden Store. C'est le berceau des produits cosmétiques. Ya solo, produits originaux. Et yes, ezali mpe berceau ya produits alimentaires, naturels mpe organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, oyo ya poso ya mama mwasi kitoko. Poso ya mwasi oyo mpenza bazali kolula, poso ya mwasi oyo mobali akotala ye alemba te. Poso soki otamboli masanga nsima. Eh oui, yango nde baproduit ezotekama na kati ya Eden Store. Na baproduit alimentaire oyo ya Eden Store, yango nde secret ya cuisine ya mama congolaise. Eh oui, nyonso ekosepelisa mobali na yo ezali pondu, matembele, ngai ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso mpenza oyo ekobonga mpo na cuisine na yo ezali. Oh yes, yes, yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na asilisa biloko nyonso otielaka ye na mesa. Secret ezali kaka moko. Eden Store.